Bonjour à tout le monde, zangam tunabino Gilmas. Makambo yeli susu moto, makambo yeza ko chauffe chauffe. Nga naza mutu oyo, pona ko defendre mwana mwasi, naza toujours wana. Pona ko defendre cause ya mwana mwasi, surtout oyo aza na bana, naza nga wana. Anya, anya star oyo midaseze ya kala, azo lukisa nini na kombo ya Nikki Menga. Era asali ba emission, emission to chiko landa, au chiko loba bilobela, ete, faswa zako loba ondire, Nikki Menga za mwasi moko manipulable, facile, mamu tunyo saki ko manipile ye. Au chiko loba lisu ba mizise o baza kontre fali, baza simana ye, simana Nikki, bango batu baza kotia moto po makambu oyo eke ndelibo, beba kaka. Anya, anya, anya star, na bengi yo 3 fois, tika lukuta. Kolukisa beze na kombo ya Nikki Menga te, mama oyo ya sea sufire mingi. Tika pesa ye nanu pe, tangu apema. Bo pesa ye mupepe nanu. Yo olala na ba jibe mpiana, mutu nyoso ayebi. Olala osala sala makambu na ba jibe mpiana, oloba yango. Na papa wemba pe asonami osala makambu wana. Lelo oyo okomi kosangisa mobali na mama oyo koza la mama na yo. Chala mwana, lelo osangisi nzoto penana papa na yo. Mwana, mpapa wana akoza la mutu oyo penda wako bota yo, komiko sangise na mutu neti chala mwana. Lelo tika bilobela na yo, Nikki Menga aza mwasi oyo, soki azalaki mutu oyo bako kiko manipile ye. Soki azalaki mutu oyo bako manipile fasilema, ndea bebi sa deja via falipu pa depui kala. Nikki Menga za na respect mingi po na fali. Olingaki olo bata makambo ya nani oyo ya nana ketchup. Po nana ketchup alingaka penza fali te. Mutu olingaki olo bela penza na ndenge ya negatif. Na ndenge ya mabe ifalaki olo bela nana ketchup. Po nana ketchup asundola fali ake kobimana na mobali ya mundele. Akende kobimana mundele asundola fali. Ere kuna basundolie azongeli fali. Fala hiko loba biloko abo yango wana eza ko make sense. Memaka muso bandiko loba eza na sensi te. Ero za ko loba Nikki Menga za manipulable. Aza mutu oyo rambo vie rambo kofiolo mide loba kaka kombo ya kofi. Po okoti si makambo loba penda kofiolo mide mutu aza sima makambo oyo. Olobi kofiolo mide mutu aza ko benga penda Nikki Menga po wa devoile po wa kene na makambo likolo. Anya star atayo moko. Banda kala wana, makambu ya kofi na fali eza de histoire ba demi ya nonande kuna. Ba kesi na enyo sebima deja depuis nini. Na ba, ya makambu na ya France, wana eza sije musu na ukote lango sima. Awa na zoli nga nano na rekadre makambu nyoso anya star autiko loba pona. Ko devalorize ko pesa kunini ko demystifier lisusu mwasi oyo bato bazako linga ba pesa e valere na ye atake mama ya bana azako tanya oza mwasi oza mama oza obota pe zalana makanisi zalana bwana pe avako lobabilobela ya boye na ebike mutu na mutu azako luka beze na makambo oyo bokomi ko lekisa bokomi ko kende odela na ya realite bokomi ko kolekisa bandelo bokomi ko pusa punza ba penza ba barriere isika elingaki koma te. Ero obandiko lo baneti Nikki Menga penza kofi aza simanae. Ba mizisye ebele na Europe wana baza simanae. Ba mizisye nini oyo pena ya makasi na nivo ya Europe ba kiko inflase Nikki Menga po akende ko bebi sa vi ya papa abana na ye. Mizisye nini aza wana. Depuis ba boya na isa fe 16 ans 17 ans ko kende. Soke azalaki mwasi ya kodetruye fali, nde fali ya sila kala. Ye mutu, fopa kobosa na ke Nikki Menga mutu pesa fali pupa vi. Soki lelo fali azako respire, mupepe ya poto. Soki lelo fali azako kota na ba avyo, kwenda vutuka, Paris, soki Belgique, akitatina Kongo ba Dubai, eza force ya nani ya Nikki Menga. Botika babilobela, lelo bokomi ko destabilize mwana mwasi oyo pour rien. Botala esika fali apesa bango difference, apesa bango valeur. Abenga mwasi na ye na ketchup, nani bafana. Ekipe ya muke na niveau ya Afrique,
o kutu ba leopard na biso bakende kuna babandi ko beta beta bango kaka kabele kombo ya Bafana Bafana ekipe ya moins cher na niveau ya Afrique metala ni kimenga bakabele kombo ya Barcelone ekipe moko bo Ligue des Champions ekipe ya munene o ebeta ba Ronaldinho banani oyo ba mizi ba footballer ya kilo ya Valère ba Lionel Messi ba joueur ya kilo ya niveau ya niveau ya Amérique Latine yango ba kokota ba banani ba joueur o penda ya kilo esika bafandaka na niveau ya Barcelone eloko yebani na monde entier Falia kabela bango bakombwana na Tina abenga oyo Barcelone ekipe ya kilo abenga koto bafana ekipe ya muke ya pamba na niveau ya Afrique ba différence ya mike wana eza na signification botala kape ba signification ba makambo nyoso koleka te na tele ko banda ko denigrer mwana mwasi oyo azana ba probleme na ye deja eza ebele bobosa na teke ye aza mwana poto ya kala ya tongo aza mwana poto atanga na poto makambo nyoso eza ya mindele soki amoni ke aza na zemine akiko sala mwa makambo ne ache na page na ye yabino nini achaki makambo ne na page na ye yabino nini na kati ebo chaka makambo na bino na ba page nani mtu asia leka pe na bandiko sala lango baba nini babeze mtu te me ye batunde ba memi makambo ne Tina ipupa mwasi o mutabani makambo nyoso. Ya mikolo azo bata manakwen. Abata minakwa za koyoka. Amemi ba malere ya fami na rezo sosyo. Babuzoba ya fami amemi yango na rezo sosyo. Yango mutu nyoso akomi kozua. Parti na ye akomi kosale lango ndenge ya lingi. Niki menga soki asali delire na eza ya ye. Bino bozu yango bobani kosaliri ye na makambo. Personnel na ye. Bino sika oyebo sa chaje na mutu o ya zoko mema makambo na rezo sosyo. Tina ipupa ya ye afani. Bozako menase sika mutu oyo aza inosante. Mwana mwasyo nikimenga aza inosante. Bozako bomae pamba aza inosante. Ayebi ata makambo eloko mokote. Makambo zako loba atikali jamais ko répondre bino azofana neka ka kimia bozako finga ye bozako tongo bozako lobele mabe bozako memena milimo pena ya mabe bozako linga bobo maye me azan azako pika parce que azana batu oyo balingi makambo ya nzambe azana batu oyo balingi ko prier makasi ye moko a prier ka makasi yango nana ketchup azoko kayete bazo tindele na ba nana boduga azoko kayete ye mtu asimba kakisa ba edi ba jata ku azoko kayete sika yo ano bandiko koma ozokota olobi baza ko manipuler ye e pa ba musicien e pa ya kofi soka zalaki mtu oba ko kiko manipuler nde fali azalaka susu te parce que yaza mwasi oyo apesa fali pupa Valère apesa fali penda place na ye aboya ko déshonorer fali aboya ko déshonorer famille na ye aboya ko zala mwasi ya bisalela net lokola bino ba tanya ba basho penda bazanga objectif na vie mwasi wana amipesa Valère aza ko bota bibota botate aza ko bota kana mobali moko bibota botate mwasi ya boye Oke neko finga ba na kochola yo siko lala na ba musicien ebele kufunani ko jibe kotoyo papa wemba awa na za siripe oza kolukisa sikoyo ole kapena fali paske fali aza mtu moko tamu su fasili ya kozwa me na minute yoyo tika bango na kimya jerema kamunona jibe makamunona papa wemba pe sonami makambo ya nikimenga bopesa ena nuta apema bopesa e penda liberté moko boye azwa mupepe Yo kanisi yo koka esika Marie Laure akokite, Marie Rivière akokite, Karine Mokonzi aye akokite, sika yo koka. Ibino boyebi batu yo bazako simba nani nikimenga mikoloyo, boyebi te, kimbili kiti penda ba ekangami yo esimbi ye, makambu ya nzambe zana maboko wa nani yoyo, ya nikimenga. Botika ye apema azwa mupepe, aza mama ya bana ya star. Bino jalousi nini, likambu nini na Niki Menga, Barcelone, ekipe ya makasi, kotoza Bafana, ekipe ya legere. So yibo lingi buko sopa basalite na bino bosoto na bino epa, kelke pa, bozo watan nani, nana kechape bobo akela ye,
Niki menga azana tana binote, ako kalikilepe binote. Awa nazako lobela ye na ye biete, natikala pe komona yete, nazako lobela mutu oyo azana azana estime ya respect quand même. Aza femme, il faut qu'on respecte ba femme. Bino ba femme oyo bozako mi pesa valeur, te bo kende ko finga mwasi moninga na bino. Oyo ayoka ka pe passe ya kobota lokola bino, bo kende ko finga kaka pour rien, inutilement. Asali bino nini? Ni nanake nani osoki anya star. Okende koloba bilobela ke ete mwana mwasi aza manipulable. Ero za koloba bazako manipuler ye. Soki oye baka karakteristike oyo mwana mwasho azana ngo, nikimenga zana aza fami ya karakter. Iyo soko zalaki plase na ende obota, bota, penzo, bota, bibota, bota. Me mwana mwasho yo agarda linye na ye, makambu nyoso azako sala aloba soki azako bota. Soki ezali kambwa kubota, kubota kana papa moko. Kele discipline. Kifoko pesa la mwasho yo penda discipline ora na ye. Asali makambu oyo, ba kongole bele bazo kokate ba banani oyo ba tulokola banana buduga bazo kokate jalousie kangie ti akomi boma kala mingi te pona jalousie atuka ngana sala ka ba video ya mikuse ka kabino moko boyebi na pesi bino tu bambote bo bolandinga na pesi bino ba bote ba boza ko partager ba video bino ba boza ko liker bo s'abonner massivement na chaîne oyo penza poto kende ko to gérer pena makambo yo bien bo partager bo liker oya ko sala commentaire sala ba commentaire en tout cas et ko sala bien faut ko protéger mwana mwasi azana droit ya respect azana droit ya protection azana droit ya liberté respect pena bye.